www.casarima.fr. Pauvreté, Bobola is satanic. Ezali a Satana. Pauvreté, Bobola is demonic. Ezali a demon. Pauvreté, Bobola is a curse. Ezali a lakalimabe. When you are poor, focus on Bobola. A man, a poor man, Bobola. No man can listen to him. In your family, if you're poor, they will listen to your young brother who is rich. Because you are poor. So to be poor is an insult to your father. My wish is that the children have given birth to. The children have given birth to. They should be richer than me. If I never drove a car, my child should drive a car. If I never built a house, my child should build a house. Ladies and gentlemen. Pour voir plus de vidéos de chrétiens en exclusivité, tapez www.casarima.fr. Je suis le roi, la maladie de l'homme.
ouvre tes portes. Saturation.
Je frappe pas comme battant l'air. C'est-à-dire, il y a un mouvement, et c'est un mouvement. Mais ce que c'est un objectif. Avant la chambre, on peut s'en aller 30 minutes. N'attends la constitution, il y a Lola. N'attends la constitution, Lola, c'est la Bible. Ce qu'il y a la Bible, peut s'en amener à bien. Léo, ni me couche à onction à millionnaire. Lelo na yena onction ya ba millionnaire. Kama uko millionnaire sema amen. Soko zali millionnaire yoloba amen. Ile amen haiko ya watu ambao wanaenda kukua watajiri. Amen wana zali abatoba lingite kozala ba millionnaire. Kama unataka kuwa mtajiri. Soki oligo zala mozuri. Nisikie. Yokangai. The spirit of the Lord is upon me. L'esprit du Seigneur est sur moi. He has anointed me. Car il m'a oint to preach the gospel. Pour proclamer to the poor. La bonne nouvelle aux pauvres. That was the first message of Jesus. Wana ezalaki message aliboso ya Yesu. He was sent to the poor. Atinda makina babola. The poor in spirit. Babola katina molimo. The poor in the physical. Babola katina bonzoto. Religion has told us. Religion elakisi biso. That Jesus only cares about your spirit. Yesu abatela kaka molimo. He cares, care. Kobatela iniga. Ko care. Kobatela papa. But he doesn't care about the outer body. Meye akipaka makama nzoto te. I want to tell you. Na lingina yebisa yo. Jesus cares where you sleep. Yesu abatela kakolala na yo. He cares what you eat. Aso kipaka biloka na yo kolia. He cares about how you dress. Aso kipaka ndenge pe yo olataka. He cares about your car. Amita lakapona mae etali motuga na yo. He wants you to have a job. Yepa lingiyoza na mosala. He wants you to dress well. Alingiyoza la kolata bien. Paul says. I pray that as your spirit prospers, even your physical body may prosper. Poverty is satanic. Poverty is demonic. Poverty is a curse. When you are poor, sokoza mobola. A poor man, mobola. No man can listen to him. Motakoko yoka yata mokete. In your family, na famina yo. If you're poor, sokoza mobola. They will listen to your young brother who is rich. Bako yoke la atako eleki na yo oyaza mozuri. Because you are poor. Pote yoza mobola. So to be poor. Siko koza mobola. Is an insult to your father. Ezali frema kozala na se kutu atako ya papa na yo. My wish. Na lingina suete. My wish. Suwe nangai. Is that the children have given birth to. Ezali bana oyo boti. The children have given birth to.
bana oyonga na bati. They should be richer than me. Bango bazala rich. If I never drove a car, my child should drive a car. If I never built a house, my child should build a house. Ladies and gentlemen, Jesus says to us, behold, I go. I send the Holy Spirit. You will do greater works. Ladies and gentlemen, this is a greater church. This is a church of greater works. Oyo, ezale eglise ya kosala misala ya minene. This is a church. Oyo, ezale eglise to do greater works. Oyo, segala sala misala minene. The Bible says. Bibelo bi. Hello. Hello. Can you say amen? Est-ce que vous amen? Jesus. Yes. Took your poverty. Alongola bobola na yo. On the cross. Na kati ne kulusu. He took your sickness. Azo malari na yo. On the cross. Ne kulusu. He took your sins. Atia masumo na yo. On the cross. Ne kulusu. But what does religion tell us? Ne yoka makamu religion be imsi biso. It only tells us. Balobi biso boye. It only tells us that Jesus only takes sin. Yesu alongola kikaka masumo na biso. How about your poverty? Ne pona bobola ezingolo bandini. I'm here. If Jesus can take your sin, soki Yesu alomboi masumu na yo. If he can take your sin, soki akokeki kolongola masumu na yo. He can take your sickness, akokipe kolongola maladi na yo. He can take your poverty, akokipe kolongola bobola na yo. Tonight, lelo. I say tonight. Nalobi lelo. Nalobi lelo. Nalobi lelo. Nalobi lelo. Lelo. Yes, ke. Ofana munokoloba lelo. Lelo. A poor man. Mabola. You know, I was surprised to discover that there are some people who will be poor here and they go to heaven and they still be poor. You know, in heaven we will not be on the same levels. Don't deceive yourself. But if you want to be on the higher level in heaven, it starts here. Even on earth, we are not equal. Even in heaven, we will not be equal. Some will go to heaven and they will be poor, but they will remain in heaven. Let us look at the Bible. Luke chapter 16. Somebody read for me. 16 verse 22. To confirm what I'm saying. 16 verse 22. Elobidin. Le pauvre mourut et il fut porté par les anges dans le sein d'Abraham. Alobidin. Nalingala. Mobola akufaki. Mobola salidin. Akufaki. Suka ya mutu nyoso na sema kikezaliwa. Kokufa. Olingolingate. Biso nyoso tozana eloko mboko. We have one thing in common. Biso tozalika eloko mboko biso nyoso. Ozala mobola. Ozala mobola. Ozala. Ozala mbongo. Mozi. Mokolo moko. Tokokufa. Efo. Otika mokirio. Amen. Bibile lobidin. Bibile lobi mobola akufaki. Mobola akufaki. Bongo. Batiaki ye na ba angelu ba memaki ye pe batiaki na tolo ya Abraham. Yoka mutwaza mobola awa na mokili. Ela kufaki azalaki pe mobola awa na mokili. Akoti na lola. Me ela koti na lola akuti bishika akovande zate. Bibi lobi avandi wapi. Batiaki ye na tolo ya Abraham. Batie na tola ya Abraham. Awana mokila zovande pa ya batu. Akomi pena lola akeiko vande pa Ibrahim. Na tolo ya Abraham. Siko nakotuna iyo. Motuna. Soko boy. Pona nini Ibrahim avada kina tolo ya mutute. Ah. Abraham pona nini avani na tolo ya mutumasusu te. Pona nini Ibrahim na seya mokili. Ah, awana babele. Zemba pesa kie bozu. Bozu.
apesa ki awa na 100% richesse ela komina lola pe akutani na 100% na richesse moya vanda vanda na matolo ya batu ezate na sakoli pona iyo sakola na saya mokili yao sema na zolongolo na matolo tolo ya batu pe okota na lola okofana na batolo tolo ya batu le bambeni ya makasie mwana ya zambi oza la lokate la chigabwa oko mapena lolo koma lokate meko kwa mwa na boy vi wana loba na koto manda kuna ngai na koto manda kuna ngai loba na koto manda kuna ngai na koto manda kuna ngai soki oza na esprit ya babola na yeko loba na yote na yeko loba na babilionaire oyo nanu basimbi te mebazana kati ya voyage Bandini. Ya kokoma wa milionaire aya ya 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 soko za milionaire banda kotambula ndenge nazo tambula nazo tambula na lolendo banda konyata ndenge nazo tambula nazo nyata lokola lolendo ndenge nazo sala tambula nazo sala mwafie eza etambuli prophétique etambuli ya masako loba nazana kati ya voyage na kokoma milio na kokoma milionaire ningisa vaze ningisa ye loba nazana milionaire nazana milionaire nazana milionaire Bataki ya natolo ya Abrahama Bisika ya kofande zate Balobi yo Awa ndako tonga te Siko mwaye zate Efofande pa ya Abraham Siko yo mozui pe akufi Mozui oya ye baki zambe ye pa kufu Ye bakundi ye Na ye pe bakundi ye Na kati na kunda kuna Atomboli misu na ye Yaza kuna na kati ya moto Atomboli misu Alobi boye Alobi boye Atomboli misi na yalo biboye Nazaliko tungisama awa Abrahama Nazaliko tungisama awa Abrahama Tinda Lazar Yoka, tinda Lazar Yoke langai mawa Yoke langai mawa Ye, ati aloboko na ye nakati na mai Ati aloboko na ye nakati ya mai Asopa mwa guti ya mai na lolemo na ngai. Asopa guti ya mai na lolemo na ngai. Pote nadaliko nyoko ama wana pasi mwayete ya moto oyo. Asako nyoko ama na pasi ya moto. Wana masolo ya mtu oya salaki na mongo na mokili. Me ayamba Yesu te akufi akei na moto. Metala esprit soko za mobola. Yoka. Papa oyo mobola yaza na moto. Papa oyo azalaki no. Papa rich azana moto na moto papa mbola kufi akaina lola akaina lola akomi kuna ndako ya kuvande zate ezate akomi locataire e pa Ibrahim metala mbola era paluki atali Ibrahim atala Abraham mu rich amone na moto azotinda mbola akaenda course course asalela rich oyo azana livelo course Na sakoli pona yo bakomone na yote. Amen. Mutunyosa zomone la yo beta ye fire trois fois. Fire, fire, fire. Yo sakuna na moto. Ngana zana lola. Me ponga na zalaki mobola na za mobola na mokili. Pena lola na zana mokili. Bati ya rufelo. Bazolo ba hey, kenda pona kurusu na nga. Oh, Ibrahim da sali intervention. Oui. Alors s'il te plaît, et ça la gâte. Et ça la gâte. On ne peut jamais continuer à être. Mais ce qui Ibrahim a la quitté. Ah. Petit wana linga kaya na kous. Mbango ake ne zwa mai. Bazo tinda ye mwana bitinda. Ye pa ke iko swa nini? Mai. Et Ibrahim a yuki masolobi. Eh eh komi tungi sate. S'il te plaît. Bisika biso toza. Na bisika yo. Oza. E pe kisami to sangana. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. O impa nini? Mutu wana azalaki mobola mobola soki oza mobola bato amone na kayo bakomone la yo soko za mobola mobola soda ko kanga sa infraction bako kanga yo infraction zate eza mongote eh o tambla boy na infraction zate soda tali yo makoloti likola hey di telema yo mala moko sali nini o tele zo leta hey na kangio pena infraction na yo ko tuna te olubito kenda pona nini oza mobola mobola abanga ganyoso eh Lelo, na yena onction
yakolongola yo bisika babola baza ya babola nazoko tiana classe ya millionnaire. Amen. Mark chapter 10. Mark chapitre 12. Nazoloba ezana babola aza awa ayambi Yesu pe akaina lola a continuer kozala mobola mingana ndimi yo kozala rich awa na lola pozala nani betanga fire tu afana yoka yango. Mark chapter 10. Mark chapter 10. Mark chapter 10. 10. Verse 28. Verset 27. 28, pardon. Mark chapter 10. Tozana Mark chapter 10. Verse 28. Verset 28 et le biboye. What does it say? L'héritage de la vie éternelle. Pierre s'est mis à lui dire. Pételo ayabisi eboye. Talabiso. Totikinyoso. Petolandio. Tolandio. Continue. Alobi ete. Yesu ayanoli na ye. Yesu ayanili na. Nazali ko yebi sabino ya solo. Nazali ko yebi sabino ya solo. Ezana motote. Ezana mutute. Oyo atiki ngai. Oyo atiki ngai. Bona tina na sango malamo. Atiki ndako na ye. Atiki ndako na ye. Atiki baninga na ye. Atiki baninga ya mabe wana solo. Bandeko na ye peli susu. Akapane na bandeko na epo na kosi ya Yesu. Ubiye bandeko ya bana basi. Aha. Ubiye mama na ye. Aha. Ubiye tata na ye. Aha. Ubiye bana na ye. Aha. Ubiye mabele na ye. Aha. Azduate awa fwasan. Fwasan. Na, wapi. Na tango oyo biso tozali. Salaboy. Sa. Sa. Avana kufu. Avana kufa. Loba yango sa. Sa. Avana kufu. Avana kufa. Sikona na ipso ya mbola. Tunavaze. Tunavaze na ipso ya mbola. Alobini. Alobi boye. Ezana mutute awa na mokili. Ezana mutute awa na mokili. Esko sa mutopesa nga meni ya mulai. Amen. Ako sala nini. Ako tika nyoso pona ngai. Soki atiki nyoso pona kozi ya Yesu. Azuate fwasan. Azuate fwasan. Na eleko oyo biso tozali. Aha. Bandako. Aha. Bandeko. Aha. Bana ya basi. Aha. Ba mama. Aha. Bana ya mibali. Aha. Mabele. Aha. Mpe elongo na konyo kwa ma. Oza la kuluna. Aha. Na kati ya ekeko ya venir. Aha. Ye akozwa bomoi ya seko. Eligi kolobadi. Na false oyo Yesu a prometre bana na ye 100% awa. Mais 100% l'école. Et ça n'a pas tout à cause de ça. Mais ce qui va y ambier sous te, kuna va cause de côté. Pe va cause. Mais ça n'a pas oyo va y ambier. Balobi biso toza ba millionnaire. Toza na kondi ma kenzamba ko pesa nga mbongo, loba mbongo. Mbongo. Ah, loba la. La. Awa na mokili. Yes. Pe er na kokufu. E na kepa elola. Na koza la lokateli ya Ibrahimu te. Nga pekula na kozala na ndako. Mwana nzambe. Awa mandako eza. Pena lola mandako esali nini. Ezali. Nana likazala na lupango na ye. Yes. Olingi lupango awa na mokili. Pe olingi lupango na lola. Na lola. Me sekre Yesu azala kisa awa biso. Ah. Elobi efo ozala na sekre ya kotika. Ya kotika. Pona kozi ya Yesu. Amen. Eloko nyoso sepela kanango. Soki otiki yango ezalaka semence. Amen. Soki penzo sali sacrifice olingaka komela masanga me olobinga pona cause ya Yesu natiki masanga. Yes. Eza sacrifice. Amen. Nalobeza sacrifice. Amen. Soki olingaka kindumba olobi pona cause ya Yesu natiki kindumba eza sacrifice. Amen. Bakamaradi ya mabe soki olobi na sali sacrifice natiki ba maladi bakamaradi ya mabe. Yes. Yango peza sacrifice. Amen. Eza na batu pe bayoke evangili ya boyi ezote yama babimisi mbongo na bango balobinga na mbongo oyo tokabwani ekende sale na Yesu. Yeah. Wana biblia elobi otie na bank na yo ya lola. Amen. Totanga kuna Matthew chapter 6. Matthew chapitre 6. Batu ebele wazoti ya mbongo na kopeke. Babisusu wazoti ya mbongo na mango. Na kati ya mabanki ya mokili. Mena banki ya lola. Bati ya gailo kote. Tunavaze. Eske na banki ya lola uzana kumbye. Tunayelisu soko kwa za la milionene na lola. Na bank
yalola otie kombie pona lingina yebisa yo ofran nyoso osalaga pona cause ya evangile ezokota na konti na yalola amen yoka siko yango etika laga kuna te soki okoti si yango na konti yalola ematekei ekomi kuna ebimilo kola mbula mbula ekwei mbula ezani eza faveur ya nzambi okoti na zando keiko luka bamususu bazuite meyozo bima na matwasa ozo bima na $1,000 aya yana sakoli pona yo osimba mbogo kole katama vosho na lobi ambe siko mbongo oye zana banka yalola esalaga intere ya makashi et ça la gagne à ma casse. Soke tonde baniko sopana mukin. Amen. Tonde baniko sopana mukin. Matthieu chapitre 6. Tolobi de zana Matthieu chapitre 6. Verse 20. Verset 20. Totatangongo. Letter C, the bank of heaven. Tika totala, bank ya lola. 6:20. Matthieu chapitre 20. 6:6. Chapitre 6, verset 20. Tolobi boye. Kasi. Botia bambongo na bino. Kuna na banki ya lola esika oyo tenya na barui ekota kakuna te pona kobebisa yango kakuna te pona kobebisa yango mwana ya nzambe na sakoli pona yo sema sinyoso sali awa na mokili pona kozi ya nzambe ava okufa okomona yango ba msusu masemasi muzo sala eza pona bana na bino yo soke rate bana na yo bakotongeleo mapango yo soke rate bana na yo bakosombeleo mamutuka pesa na meni ya molai amen pesa na meni kole kawana amen mwana ya nzambe yoka semence semence iko na uwezo mkono ezali na makoki kuachilia uponyaji pona tina ete pesa motulobiko semence iko na uwezo semence ezali na makoki kama ulikuwa unatafuta kuanguka kwenye accident soki wazalaki kuluka sorry kuanguka kwenye accident olingaki okufa na kati na accident semence semence kama iko kwa Mungu soki ezepa na nzambe inabakia iko na kusemea ekoki kulobela yo na likambo wana yoka yoka nazo pesa témoignage sema na bande église na limete musale bande ba pastel tout na Kinshasa ba bandi kwa takenga po grâce oyo ezali kolo ya vinanga ba msusu nanu wa mona angote ezalo kole loko ya sika ezala batu moko bazote evangile balobaga Yesu asala kama miracle me bango moko bazondi mangote mutu atelemi awa lobi Yesu abikishaka Yesu asala kama millionaire amen mozonga nandaku oh mais ça la casse mona. Ah, biloko wane si la di. Dika makambo wana. Eza la kane susu te. Soko zo bela kenaka na hôpital. Non! Hôpital e biki saka. Yesu pe a biki saka. Eska mene zali? Na kenda ko visite eglise moko. Balinga ki baka anga eglise wana. Po moutu akufa ki na kati eglise. Moutu asala nini? Akufa na kati eglise. Akufa na eglise. L'état elobi baka anga eglise. Na koma wana? Balobi mutu akufi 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 na eglise. Na tuni bango, kombie batu bakufaga na hôpital, memo kangaga hôpital te. Yo kama tuna ya toma. Mais chaque jour batu bakendaga hôpital. Yo kama solo. Oyebi ke chaque hôpital ezalaga na morgue. Ezana morgue. Batia morgue pona nini? Batia morgue ke oya boyi kobika bakotse na wapi? Batia na morgue. Batia na morgue. Mais batu bakataga kokenda kuna te. Bazoke na kaka. Bamsusu bakoti morgue, bamsusu bazongi na ndako. Amen. Vie za kabu. Yes. Na tali ba autorité na lobi motika église. Soki mutu moko yenda kufi, bamsusu bazozo bomoyi. Amen. Oh, yo kamen na bango. Amen. Hallelujah. So, batwe belé. Bakanisaga. Ah, te. Église, makamwane sila. Bisotote aka parole balia kango. Parole ezanginguya, eza parole ya nzambe te. Parole ya solo, efo bikamwa elanda parole wana. Soko za msali ya nzambe, zonga na kati ya chambre, kanga chambre, banda ko jeni, ero ko tele makoloba, maloba na yona sima, ma miracle, etika lako salema, nesanga faya mulai, faya!
yokanga ndenge na telime awa na yenga mokote na yena nzambe amen kala mingi te ekobana ko pasuka awa miracle yes mbaswane ko limwa amen sida wane zo limwa na makila na yo amen maladi nyoso ena yango kala mingi te ezo panzana yes ekosonga bisike uta uta bi kala sampusa si yoka masolo oyo ene babandiko atake grace oyo ezala kiri kolona nga na koti na kati na prière po batu mususu babandiko kim église. Oh azandoki, azandoki, azandoki. Oyebi mutu batu ana mboka oyo. Soki balingi ba bakitisa yo. Eloko ya liboso balobaka ozandoki po batu babanga yo. Amen. Amen. Me soki yo lobi ozandoki to pumbwaga nayo. Yo bandi kobeta masolo ona mona kiser na bar ya bon marché iner ya butu yo utaki wapi na iner omona kiozo uta wapi o utaki wapi omoni ser na bar soko yo kibuta zo beta er nyoso munoko bandoki andoki akisi yebake wana akotika la mobola vina ye mobimba. Mutu ya kitoko, kisi. Sapato ya kitoko, kisi. Kampeni ya kitoko boy, kisi. Chip ya kitoko, kisi. Zamba tika liko salari. Zamba tika liko salari na zotu na yo. Zamba salaka nini. Na zole kawana na uti. Na yoki petibo kwa zoloba. Oh, mukisha tondi si. Nini. Stado yo. Oh, wera sonde ya tondi saga. Mutu pe azana kisi. Oh. Nazala kisi. Oh. Kisi nanga Yesu Kristo ya nazala. Yesu Kristo. Nakamwe. Po isa langaji na yo. Amen. Langaji na yeza kisi, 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 kisi. Mutu kakise. Vesti ya kitoko lokola ona lati. Kisi. Nzambe abengi Ibrahimu. Asali azala millionaire. Millionaire. Oyebi kebi noko nyoso soko zote ya kisi, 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 kisi. Ozo sala publicité ya diable. Ya diable. Ozo te ya batuke. Soki mutu alingi asala campaign lokola boye. Ake nepa yanga. Ozo te ya diable. Message ya diable. Ozo sala publicité na ye. Po mutu azala na jipu ya kitoko. Efu azala na kisi. Ozo sala publicité ya diable sako yeba. Ah. Mingana hela awa. Yes. Koloba mutu ya kozala na mutu ya kitoko. Amen. Mwana ya nzambo ya sambe la. Mwana ya nzambe. Oya kumba mutu ka ya sika. Ya sika. Mwana ya nzambo ya sambe. Mwana nzambo ya sambe la. Lupango ya sika. Takwa sika. Mwana ya nzambo ya sambe la. Mwana nzambo ya sambe la. Soko za milione. Amen. Pesa ngameni ya mulai. Amen. Yoka. Eli ba pasteli ba telemi. Eklize ba diko kita. Batu wa kumi kukiba kima. Batu wa soba nganga. Na koti na kati ya priyere. Na lobi nzambo za wapi. Pona nine komi boy. Pandanga na bota mana ebi kutu atana ndaku ya nganga te. Metala grass oteli kolona nga. Memeli nga ma problem. Nga Yesu na kosambe la lisusu te. Na kosakola kali lisusu te. Na komone la pona batu lisusu te. Nga peksiko na tika lika parol, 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 parol. Amen, parol, amen, parol, amen. Na usala biloko wanate. Nakati, eri nakati eklize kotile kukita. Nakoti nakati ya priyere. Natuni nzambe na sala nini. Nakati ya priyere. Nzamba lobina nga. Evek general Kakenza. Presida eklize na reve. Apripare kampen na maisha pak. Nalingoke nda kuna. Eri kukoma kuna. Kuna ndena kosolo na nayo. Nakoti nakati ya jeep. Nakumbi. Ti. Nagombe. Bisika maisha pak. Na maisha park. Na vandi. Mutu na nzambe. General Kakenza. Président de l'église de Réve. Aza pasteur, n'a pas naza pasteur. Aza l'église, n'a pas naza na ma église. A bandi kote. Nazo tout naza mesiko awa, on me minga na sala, nini. Na yabisonga na ana bitumba, na katia ministère. Mais awa, on me minga na sala, nini. Moutou naza ma bandi kote. Moutou naza ma bandi kote. Et la zote, na azote na se onction, zambe alobelinga. Zwa, emel. Jeep na yo opesai na lobi oye komin eoyo eza demo jeep ya 25,000 dollars na pesa kaka boy kaka kutu nazana jeep moko na pesa yango jamais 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 na opesai ka 1,000 dollars jeep ya 25 te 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 te
na komi ko bunda na mungongo oyelobela kingai esko zo kalingala nanga amen soko zo kanga pepo pepo na mona yo kama solo ba pasteur soki makambona solo beza solo telema oya zaraki na maisha pa eh zaraki maisha park bazati mwe bangwana zamba pambola pino mova na yo ki pasi na mutima pona zaraki kana jeep moko na utaki ko semer jeep après deux semaines ba semelenga ml wana sko nzamba zo bisanga pona zo faveur lisusu ba tuba yo kelanga musala na ngaye mata e fona semer na bundi na bundi na bundi na mutema mutu na zama zote na lobi oke nzambi soki mongongo ye solo bananga ezayo soki kaka azote ya alobi atai alobi kombo nanga atange kombo nangai na koyebe zayo ah mala moko na sirisi koloba priere wana abaluki alobi na français mugisho yoki mugito est ce que tu comprends tu comprends ah Nalobi jipek nalobi jipekei jipekei nalobi jipekei ekeyo jipekei ekeyi jipekei ekeyi nazwi cart rose bana nzam maloba ona zoloba ezole ka partout na TV na kuikokosa te nafuka mi liboso ya pasteur evek kanza nalobi papa loba kaka liloba moko moko koto sansambe amen eleki makamonyoso moki amen azinga asiminga na mutu alobi mugisha aujourd'hui lelo Congo endimio amen lelo na pesio Congo Kinshasa bisikanyo soko sala evangelisation eh. Batu bakoya ebele amen baye ebele lelo te baye oh amusa kolipe me bazatu na te baye ebele lelo te baye yo zala kite Yaza témoin. Azalaki. Yoka. Ministère nangana Kinshasa. Lelo esali 2 ans, 7 mois. Mbula me balé na basanza sambo. Mais nini eza secret nanga. Secret nanga ya liboso. Eza prière. Pena semence. Amen. Yoza msali ya nzambe. Oyebisa kapatu baka baba kaba. Yoka baka. Ah, wana mene kozalate. Yo yebisaka batu mpesa mpesa. Yo pesaka. Oh, pesaka. Izina batu bazela kama kabolelanga. Ava ozela batu bakabolela yo. Banda kokapa. Banda kokapa. Oh, Biblie lobi, eh. Eloko mutu alonaka nde eloko mutu abuka. Sokyo lingi mupola sema ekima na kati ya vina yo oh, oh. Zala na via prière zala na via semence zala na via prière zala na via semence zala na via prière zala na via semence mete la Yesu maboko ba milolo yokanga na uti maisha pak alobi likolo na alobi glisse na Yesu matafwa 10 periodi wana nazalaki dimanche tuzokota 400 personnes koka moi 400 pamba dimanche bato 400 seulement na limete premier rue la première rue sous mon hôtel de la funa na zongi na ndaku kokoma na ndaku mama tuninga mutu keza wapi moyena lobeza te na lobe bazo sokola ngona lavage Na tiki ya kumazo sokola Bazo sokola na lavage Mama zeli yondo kwa neko kuma mama Chauffeur iye Mutu kezate Na ubi chauffeur iye bisa ye kaka Chauffeur na ibisi mama Mwaya kombo mezate Chauffeur kuta sirikaki Alobi papa Ataba kabaka yo peo lekisi Na ubi kangamu nuko Makambe tali nga na nzambe kukota kate Nga nazo sala masemansi Nazo sala alianzi na nzambe Buloko oto zana angwe kokite Efoto kuma na international Amen Siku apre na sali semansi Yo bande kise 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 E na semamu tuka nanga uzalaki Uzalaki Oyebi motema na yoka Pasi na yoka kina motema nanga Na zongi taksi pa na simwa Na utamu na nakati ya taksi Na uze la nzamba pesa nga repons Lela pesa nga machip Apro bandi ana kisi na yero pena pesa yo kisi lelo okay yo poso yango poso kisi wana na yeto partager kisi wana partager eh nana lingi kisi wana ah oya lingi kisi nanga yes
Hey, Nani évêque général kakenza ko sakola likolo na sima ya semence wana me église bani komata yes église bani komata e mate bato bani ko bimali banda bazoya yoka na banaki ko sambela pona bato bazwaka kama deliverance me mokola sambeli pona nga nazui onksho o bapengi tikotak tikotak ozo bonezo sala awa tikotak Tetela na Yesu mabo yo kakasi pona likamwana. Nazomo na batu ya mitima mabeba tondi yao. Akamwe. Me oya zana muteba malamu. Yo pele lona zoti ya onksho ya tikota. Tikota. Yoka. Okobi makaka soko zwika onksho oyo. Eh. Os, olobi nzame na lingi $10,000. Sema. Obimika koti zandu. Kaka mem ndengo lobi na munoko na yo $10,000 ni salini. Ezwa me. Ngana sakana kate. Po eloko ona zwili kolo ya vina nga. Et où t'y n'as-tu pas semence? Semence. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit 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 que Na yebisi batu, kuna na sima moti ya mwinda Po temoniaji nanga Kamina mokeza na kuna na sima Bati ya po mwinda moke, mwinda oye baluka Na lingi batu mamona temoniaji oye za sima awa Kamina moko, baluka, quick Kameramen, sana Mwinda moke baluka, bisika mamitu keza Mwinda Yoka temoniaji nanga Na yebisi nzambe Nzambe, ngana zondi mayopo na sport range rover Mena lingi na somba ya ngote Nenge na kabi Bang, boba kabila ngai. Na yambi papa nangai ya mulimu. Anyati makolo neglise. Ela ye neglise. Atuninga mutu kanini. Ozo kumba. Na lobi papa teana yo. Ngana na mutu kate. Kutuna makama mutu kate. Aba lukabo ilibanda. Rangelo vereza. Atuninga olingi mutu kaya bongo. Na lobi papa. Toke na neglise bata wazo zele ukuna. Ah. Tika makama ya mutu kawana. Oyebi, oyebi pri ya mutu kawana. Lakisha yangu, lakisha. Flashang. Flashang mtu kawana range. Muzomo nango. Muzomo nango. Siko po kumba yango ezakishi. Na ah na moni bato bali. Bazo tuna po kumba mtu kawana ndekishi. Na tuli po kumba mtu kwa bongo efoza na nakishi. Mwana ya Nzambe ngana zui yango nakishi te. Amen. Na semaki email na zui wana. Ozomo nango. Ozomo nango. Ezaki tokote. Pesa ngameni ya mulai. CDC campaign mutu kawana na zui yango mwana nzambi na sakoli ma mituka mituka na sakoli nini mituka yoka mutu asemelanga ML azalaki Dr. Brian hey. Yakawa kima hey. Kima yakawa kima yakawa betela na Yesu maboko makasi Dr. Brian Santese na Lichesse Elle n'a zoté A bimisi emel On a semake pa Président église de Réve A pesina Malamoko ma sakoli E ye li kolona nga Natalie Na lobi onksyo O yeza onksyo A tikotak Lendi mutaze yo Koutik leo hamer Oh Beta maboko ma kas Esko zomo na ango Hamer o zomo na ango Soko moni ango Cameraman. Ozomo nango na sakoli pona ye ezalaki dimanche na lobinga na za prophète tikotak lendi ezalaki dimanche lendi bazoya ko tikle hamer yango ozomo na wana yango wana betana no li sakoli wana maboko makasi bo sakola zana mboka zamba pamola amen mwana ya nzambi ezana ma esprit moko ezo sakana na vina yo Po oyebite nguya ya sema, oyebite nguya ya semas.
Ce qui n'a pas dit ma témoignage, je vais pour ma céleste et l'homme pas mon ami. N'anzele ya semence au condimaté. Koka moi. N'a koutra ni na général, n'a koutra ni na soda moko. Azala ki ni fonctionne. A côté église. Na ebisi ba tout to semé. Na se onction à tikotak. 01 moko zo appel. Papa wana aza soda ni fonction exacte abimi azala ki na $100 comme on est kasereka mais le la comme général kasereka na Lubumbashi abimi atelimi li bosalo bi mukishi nazana katia armée mais nazana ni fonction ni fonctionnalité na lobina ye ndeko zo bi maboy 01 bakonzi ya likolo bazo benga yo mwana nzambi nana simbi mtema ya bakonzi eza nzambe te nzambe nana simbi mokonzi nana simbi mtema ya Joseph Kabila eza nzambe te nzambe nana simbi mtema ya Gouverneur Kimbuta eza nzambe te nzambe nana simbi mtema wa General eza nzambe te nzambe yoka nazomona bakonzi moko bakolala te kupambula yo amen nazomona bakolala te tibakabolela yo mbongo amen Atamboli makolo auti église akaiti na kankokolo makolo makolo eko makazelo er azo sambela ayoki appel nenga mosakoli ayebisakie ndenga mosakola salini ayebisakie ndenga mosakola salini ayebisakie yela nga mafuta nalinga keza na kati ya butei mafuta molangi molangi er apesa ki semence Nazu will d'onction. Na tieli kolona ye. Na lobina sakoli pona yo. Pona semence osali. Na tie onction ya ba millionnaire. Yoka. Pona David akonza. Batia ki onction li kolona ye. Amen. Soko ko konza na Congo. E fuba tia onction li kolona ye. Amen. Yoka. Oko ki koza lo koza la president mboka te. Me oko za la president ya société. Yes. Oko za Loba. Oko za la PDG. Yes. Oyebe loko ese presaka na Congo. Mutu nyosa za na chance ya kozwa titre wana pour président. Amen. Eza bongo te. Eza bongo papa. Iwana ya Joseph Penza me yo pe ko kozwa la président. Nana ni kozwa la président. Na yeyo. Président ya école na yo. Amen. Président ya société na yo. Sema. Président ya compagnie na yo. Sakola. Eh, soko ni kozwa la président. Le banga président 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 ya colan président ya bayembe entreprise président ya église église président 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 beta face le banga na kokoma président prezo mutu nyoso nenga to vandi yawa nzamba zo komisa bino ba président amen amen za ezali soko lingoza la président pesa amen na yoka amen A semé $100 na tie mafuta likolo na ye. Ina sisi kotia mafuta likolo na atambuli makola zongi. 0L nenge na lobaki bakonzi babengi. Bazobi sa felicitation. Felicitation. Banomineyo, banomeyo. Brigade de général, général de brigade. Tongo mituka ya bakonzi. Ezo yakozwayo, ezo yakozwayo. Préparé. Lengela, ni lengela. Lobo makambe bandi. Bakamwe bande. Na yoki mutu moko bako yako zwa yuna seya pongi. Amen. Banomine yuna plansu moko bo. Banome yo kelke pa. Na santiri mutu moko zana seya pongi mezama de prepare ni pando li pona yo. Sema. Hey. Le londenge na zolo babo. Amen. Oya zalaki ni fonksyote. Hey. Akomi general. Amen. Nanzela ko wende mafuta. Likolo ya vina ye. Amen. Nana lingaza la mokonzi. Gaye yo. Nana lingaza la mokonzi. Gaye yo. Lomo makasi nana lingaza la mokonzi. Gaye yo. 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 Na yebi sibino. Koyamba Yesu. Pe otikali mobola ezali sumu. Yes. Ezani. Le sumo. Nana lingayamba Yesu otikala mobola. Azati. Nana linga yamba Yesu azala rich. Ah? Mafuta oyo mokolo na kotia ngoli kolona yo.
Eza faveur. Oyo na sambeli nango. Oyo zomono. Gwaka faya trofa. Nana lingi na tia likolo na yo. Na tia likolo na yo. Ok. Dimanche.